Contre Ndia. Donc, voilà dans le mi-temps. Audience sera notre suspendu. Excusez-moi, Bon, peuple congolais, en tout cas, toi, na choc. Oui, c'était dans Bozar. Oui, c'était dans l'audience. Na audience, il y a Koffi Olomide contre les oyo bafundaki ye. Mais bo comprenez biso toa na choc. Makambo toyoka toa na choc. Bon, ba fanatique ya JB boyeba ke Koffi afundi bino deja awa tope bino deja avant vous. Koffi afundi JB ke JB moto alala ba danseuse ekafuta bango te. Afundi mpe Tshilombo alala Koffi JB JB Koffi alobi Koffi alobi ke yo olala Françoise ye ayaki ne kaka mpe yo yo moto obanda makambo olala na ibis na ibis abi na biso mpe aconfirme biso mpe ke tio baganyaka 2 millions 800 tabai 2 millions 800 abi tio baganya 2 millions 800 par mois. Bamambo yaka ebele, comprenez d'autres émissions. Sikoyo français oyo Koffi akorija bajournaliste, français oyo Koffi alobaka na tribunal ezobima te. Bandeko babimisa ye na niongo na niere. Koffi na niere afutaka ndako te, yango babenganaka ye. Atika 6 mois impayé. 6 mois. Tozongi, peuple congolais. Oyo sécurité. Ok, bon, tozongi na audience. Non, tozongi bandeko, mais français ya Koffi toyoka awa akorija so bato te, français ya pasi. Français.